Na nkombo na Yesu Masiya mpe bambote na biso. Shalom Amen. kati na peuple ya Nzambe. Merci. Shalom. Shalom. Merci. Na lombango tozobo kuna zulu kukafuluka mufa kune zulu yalanga ya veledi fuluka fuluka Yesu fuluka mufa katubanzikila vuluziame katubaingila Yesu atu kafuluka mufa entunda mpwena ikasudidi sunda kutu ikafuluka mufa kunezulu yalanga ya veledi fuluka fuluka Yesu fuluka mufa kalembwa kwa lufwa vuluziame mbidi katolola Yesu wantu kafuluka mufa tuna ikasundidi sunda nkutu ikafuluka mufa kunezulu yalanga ya veledi fuluka fuluka Yesu fuluka mufa haleluya Yesu afuluka mufwa katu banzikila ikatu pe bangingila kadi nzambi eto yani ngingidi ami ngingidi yani wasunda lufwa wasunda ntoto kaulenda kunzikako entoto kaulenda kuminako kasi yani wanunga lufwa wanunga etsi ya mafwa wanunga ngolo muntoto ka Yesu Kristo kaka inzambi ya lunungu eyu wanunga mya wonsono kavena muntu waziama mutsintoto ko wavaika Yesu Kristo kaka wanunga muvaika mutsintoto ye wanunga lufwa lyano mfumu tutondele muntangu yayi tuzolole kugwa muntangu yayi tuzolole gwa ndinga kuvova mukati kwetu muntangu yayi tuzolegwa mambu makwe nzambi yave tukivene kwa ngeye tulombele lusadiso lwa mwanda velela lutusadisa ye nzambi e mwanda velela kaziula ntima mieto mya kimwanda ngindu zetu za kimwanda pasivo tubaka diambu elidina dia kosi elidina nda siamisa zingu ya lukwikilu lweto enzambi tukiyekekele kwa ngeye bike yave ntangu za onso notukalanga vantadisi yaku kutuyambula kutukala muna ngindu za kumbazi kasi tukala muna kati kwa nge Yesu Kristo pasivo tulenda nunga ave mambu maonso nomalinde kutukwamisa muzingu yetu ya lumbu kalumbu emfumu kaimonoko Maria ngina vafuluki akinduti di bampangi bami babakenti babakala muote evo mulukuikilu kasi ngeye nzambi untsolele muntangu yayi pasivolenda vyokisila masa ye dimpa dia moyo mumosi mosi mubeto idianubika wantiamisa umvana ngolo ziula mesu mame makimwanda ntima wakimwanda vana mambu eme mankosi mabakafulu mumoyo mosi wankaka mubeto mambu eme masiamisa luzingu lwetu lwa lukwikilu idianu nzambi tukiyerekele kwa ngeye muna lusalisu lwaku munagwiza kia mwanda velela nsadisi eyi watusisila katusadisa mubakanga mambu makwitulanga mumumavanga enatanga mukubankaka ye masonama mumabaya mantima mieto phazika makatuki muzimbu yetu ya lumbu kalumbu idianu pfumu wiza watuvovela maonso kubikili musuka wawu beto tunatsatu mutambulamo mudiadipadi moyo enwa masa mamoyo muna lusadisu lwako mugwiza kimuanda velela mkumbwa Yesu Kristo wena mfumu imvulusi yetu itulombele sambu kyaki. Amen, amen, amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Amen, bandeko balingami batata bamama, lelo tokozorte pe te. Lelo toza na étude biblique. Balingami na ngai, bandeko na ngai batei, mama Anna na mama Makiese, lelo tokosala partage te ndenge topesaka ke mama bakisa, tokoloba biso nyonso na étude biblique. Mituna na bando pesa soki nalobi na mama fulanu, zongisa ndenge molimo atindi yo. Bandeko na nga, étude biblique balobaka te ke oyo mama Maria alobaki yango mpe nga nalobi non. Na étude biblique loba kaka ke ngai nalobi, Nzambe alobi na nga boye, loba oyo ya yo, koloba oyo moninga alobaki te. Po oyo yo koloba, oyo mama mosusu akoloba, nyonso eza kaka maloba na Nzambe. Me molimo mosantu akoinspire yo ndenge yo okolobela. Yango wana koloba ya moninga te, loba mpo na yo. Mama komona pe te ke oyo nakoloba kozala na doute te, oyo molimo apesi yo loba eza réponse exacte. Étude biblique eza bongo. Soki tozokota na étude biblique, eyeba kofongola pe bandeko na biso ebele mémoire mpona koyeba koteya. Biso nyonso tobandaki na étude biblique. Nango fo tozalaka pe na étude biblique kati na groupe na biso, meme ntango na biso ezali moke. Nango tozotanga na Matthieu 28, toza kaka na sango na Yesu ya lisekwa pe ya kufa. Yango epai tokosalela étude biblique na biso. Matthieu 28 kobanda na 1 kino na 15, natangi na lombango. Elingaki ezala moto nyonso atangi ndambu ndambu. Bon, nga na kotanga 5 verset, mama Anna susu okotanga na 6 ti na 10, mama Makiese okotanga na 11 ti na 15. Totangi biso misato na bombango ndenge nazotanga bino pe bopreparaka. Merci. Mokolo ya kopema esili. Na tongo penza Maria Mangala na ndoi na ye, mama ya Jacques na Joseph, na maloba oyo tosili kotanga, tosili koyoka. Nakanisa mama nyonso landi. Mama oza na Bible, simba Bible na yo po tango tozotuna mituna ozotala motuna oyo eza na verset nini, likambo oyo eza na verset nini po nazongisa réponse. Oyo oza na Bible te, tango totangi wana yo so okangi malobo bloqué yango de na mutu. Oyebi ke sika boye balobi boye. Lolenge tokosala étude biblique na biso. Motuna na ngai liboso ezali boye: ezalaki mokolo nini Yesu akufaki? Motuna oyo eza na 3 parties. A, mokolo nini Yesu akufaki? Pe wapi Yesu akufaki? Pe na heure nini Yesu akufaki? Hallelujah. Mokolo nini Yesu akufaki? Mama Esther. Merci. Mama Suzana, mokolo nini Yesu akufaki? Akufaki mokolo ya lundi, akufaki mokolo ya mibale, akufaki mokolo ya misato. Mama Suzana, soko Yesu ya Yesu akufaka mokolo ya lundi. Akufaki mokolo ya lundi. Amen. Mama mosusu, Mama Vero, Yesu akufaki mokolo nini? Mama, nazolanda kutu te mama, yo kaka kwa naza tango tozoteya kangaka Yesu akufaki vendredi na 15h. Akufaki tango mabele ninganaki. Yesu balobi molili ekotaki na mokili mobimba. Yesu akufaki na tongo na 9h nde batiaki ye na ekulusu, na 15h nde akataki motema. Na pokwa wana yango bakundaki ye. Bakundaki ye wapi? Akufaki wapi? Na Golgota, na ngomba esika babengi Golgota, mokuwa ya mutu, esika Yesu akufelaki. Mituna oyo eza mituna misato. Akufaki mokolo nini? Esika nini? Heure nini? Bamama, tokangaka tokangaka na mitu na biso mpo kotelema mpo oteyi olobi. Bamama, toyebaka, tokanisaka ntango nyonso mokolo ya mitano Yesu akufaki, mpo mokolo ya yenga, biso oyo tobengaka mokolo ya yenga, eza mokolo ya liboso, eza lokola mokolo ya lundi, mokolo ya liboso ya semaine. Lundi eza mokolo ya liboso te. Oyo eza baromain ya katolike, bato babebisa calendrier. Mokolo ya liboso ya semaine eza mokolo ya yenga, yango mokolo Yesu asekwaki. Aleluya! Toleki na motuna na biso ya mibale. Se nalobi kutu mokolo yango, motuna mibale: mokolo nini Yesu asekwaki? Yesu, nalobi yango deja, mokolo ya yenga, eza mokolo ya yenga nde Yesu asekwaki. Oyo elingaki ezala motuna na ngai ya mibale, me nakotuna kaka Mama Grace: mokolo nini Yesu asekwaki, Mama Grace? Mokolo ayenga asekwaki, mokolo. Amen, mama, ozolanda mpenza, ozolanda. Tokomi na motuna na biso ya misato: banani bazalaki kokengela Yesu na cimetière, mpe mpo na nini bazalaki kokengela ye? Banani bazalaki kokengela Yesu na cimetière? Mama na biso Louisa, Mama Louisa, banani bazalaki kokengela Yesu, mpe mpo na nini? Mama na biso Magi, mpo na nini bazalaki kokengela Yesu, mpe mpo na nini? Banani yango bazalaki wana mpona kokengela ye na cimetière? Mama Magi, Mama Lioni, bamama, tozala sur place, tozala libanda te. Banani bazalaki kokengela Yesu Masiya? Bokima te, botika kobima. Mama Lioni. Bato yango nyonso baza na bango te. Tozongeli mama na biso, mama. Ezali basoda, bato bazalaki kokengela ye, bakanisaki bayekoli bakoya koyiba ye. Micro ezalaki kokanga, mama Plato. Amen. Bamama, tozala tente na micro na biso, mosapi ezala pembeni ya ofongoli. Ezalaki Soki eza makelele te, omoni place oza eza nango ya makelele te, okotika microphone. Mama na biso alobi malamu: ezalaki basoda bazalaki kokengela ye. Mpo na nini? Mpo bakanisaki bayekoli bakoya koyiba ye. Balobaki ete bototia bato wana bakengelaka ye, mpo abandaki koloba na mokolo misato akosekwa. Ntango mosusu eza politike na bango, bayekoli nako bakoya na butu mpo baya koyiba. Yango bazwaki bambinga ya basoda, batiaki wana mpo bakengela Yesu. Bamama, tokangaka. Mokolo mosusu tokozongela yango lisusu, tokotuna yo moto okokaki te. Alleluya! Banani bakendeki na ntongo ntongo na cimetière, mpe bakombo na bango banani? Mama na biso, Mama Grace azolo. Mama Grace, banani bakendeki na ntongo ntongo na cimetière? Maria na Malata. Bango kaka. Mama na biso Matsanga, banani bakendeki na cimetière? Malata na nabosani. Ya mama, so lobi na yo, bawana mpe bazalaki. Moto mosusu akoki kobakisa lisu, basi mosusu, banani bakendeki na cimetière na ntongo ntongo? Maria Bandalal, bato bakendeki cimetière oyo Maria apakolaka Yesu mafuta na nzoto, ye moto ya liboso akendaki na cimetière, nsima na yango bamisusu balandaki. Amen. Mama na biso Germaine, banani bakendeki su na cimetière à part Maria Mandala na Maria oyo babimisaki milimo mabe? Banani lisusu, mpo bazalaki ebele? Mama na biso, Mama Lioni. Eh, na mama, mama ya Jacques ndoyi ya Maria Magdala. Eh, na nani susu? Na mama ya Yesu. Amen, amen, amen. Bazalaki basi ebele, bamaria, bamaria bazalaki 4, Maria, Maria, Maria na ndeko ya mama leki oyo mama kulutu ya Yesu azalaki wana, na basuzana bazalaki wana. Bamama nyonso bozongisi na bino malamu, basi nyonso oyo bazalaki, bamisu batanga bango kombo te, me oyo batanga kombo bango nde tolobaka mpe bakombo, oyo batanga kombo te tolobaka kaka ensemble basi ebele. Alleluya, Nzambe azwa lokumu. Mama, ban touti toke na motuna na biso mosusu. Banani oyo bayaki kolongola libanga mpo Yesu abima? Eske basoda oyo bazalaki wana bato balongolelaki Yesu libanga na kanisa na butu wana mpo babimisa Yesu akima na ye, mpo na kanisa Yesu akimaki. Mama na biso Germaine, nani alongolaki libanga na cimetière ya Yesu mpo Yesu akima? Ezalaki basoda wana, mama Germaine? Eza ange moto ayaki kolongola libanga. Amen. Ezalaki basoda te? Non. Ah, nga nakanisaki ezalaki basoda moto balongolaki libanga wana mpo basoda moto bazalaki wana. Non, non. Nzoka ezalaki Basoda bazalaki wana, bamona bamona kutu te, eh, balongolaka libanga. Amen, amen, amen. Nayekoli ngai mpe susu ya solo awa bakomi yango, ange awutaki likolo aye kolongola libanga oyo batiaki na monoko ya cimetière. Bongo ntango alongoli libanga, makambo nini yango emonanaki? Nini oyo esalamaki, mama Germaine? Ntango ange alongoli libanga, makambo nini esalamaki? Nini emonanaki? Eh, nini mabele elengaki makasi, esalaki tremblement. Mama na biso Makiese, nini esalamaki ntango ange alongoli libanga? Nini emonanaki kati na cimetière? Ntango alongolaki libanga, après libanga yango avandelaki yango. Oyo emonanaki na cimetière ezalaki ba Marie mpe Marie Mangandala. Bango bakendeki, bango batango bazokende baki kokuta libanga se elongwe. Oyo tozoloba ntango libanga elongwe, ange alongoli libanga, makambo nini esalamaki? Mama na biso Ana, makambo nini esalamaki ntango libanga elongwe? Mabele eninganaki, mama, mama Marie. Amen. Mabele Amen. eninganaki. Amen. Moto so akoki kobakisa. Ebimisaki lokola milinga, lokola milinga ebimaki wana ntango libanga elongwaki. Après, ntango mabele eninganaki, epele na esali nde lokola poussière, lokola milinga, lokola milinga ebimaki mpe wana. Amen. Moto nyonso aza na réponse wana akoki koloba na ordre. Nini emonanaki? Eza na bacommentaire ebele place wana. Nini emonanaki lisusu? Moto nyonso oza na réponse, loba. Naza kotanga kombo te, loba, tozozela réponse na place wana. Après ntango basoda babangaki makasi. Amen, amen, tozocontinue. Ezalaki na lumière ebimaki wana makasi. Amen. Amen, amen. Baréponse tozozela kaka, nanu esili te. Ntango mabele eninganaki mpe makambo nyonso oyo ezalaki koleka, bayoki somo mingi mpe balobi: "Ya solo, moto oyo azali mwana ya Nzambe." Amen, mama. Esika basoda bazalaki kondima te, sikoyo bandimaki na ngonga wana ke oyo mpenza ya solo azali mwana na Nzambe. Yango ebangisaka mpe bango. Amen. Réponse mosusu? Angelu Ntango avandaki bazalaki likolo ya na libanga, elongi ne ezalaki kongenga. Halleluya. Amen. Ya solo, elongi ya ange ebandaki kongenga. Tozocontinue, mama Tsanga, loba. Na ntango wana mabele eninganaki makasi, basoda bazalaki na pongi. Ntango balamuki, dongi kobanga esali bango, bamoni moto alongoli libanga amonani te. Dongi bazalaki na kobanga ya makasi mpenza, alobi: "Tokosala ndenge nini vraiment biso?" Eloko toye kokengela sikoyo elongwe. Nani alongoli libanga oyo? Donc bayalaki na kobanga ya makasi, bapakataki mbangu, bakendaki pai ya, ya bato oyo batiaki bango mpo bakengela cimetière. Amen, amen. Bandeko na nga, miracle esalamaki na kolongola libanga. Miracle moko te. Nyonso bandeko balobi awa, yango mpenza mpe ekomami na maloba na Nzambe. Ange ntango aye alongoli libanga, vandeli yango. Basoda oyo bambinga, bakaeshe, bakomando bakwei, balobi bakwei lokola bakufi, bazoyeba oyo ezoleka te. Ntango balamuki batala libanga eza te na kobanga, mpo libanga wana batiaki ya monene, batia yango basigne ke mutu soko arule yango bakoyeba ke signe oyo ezalaki ya kotelama ekomi na mopanzi, elakisi mutu aningisi libanga. Me mutu alongoli libanga bamoni ye te, ange bazomona ye te, bapakati kobanga, mabele eningani, makambo ya somo emonanaki wana ya kokamwa nango. Ndeko na ngai, tika mabanga nyonso ekangi bavi na biso ebanda kolongwa na kombo na Yesu Masiya de Nazarete. Mabanga ekangi na bafami na biso, na bana na biso, na mabota na biso, ange abanda kolongola nyonso oyo ekangamaki esekwa, oyo ekufaki esekwa na kombo na Yesu Masiya. Alleluia. Tozokontinue koyekola na biso, biso nyonso tozoyekola. Bamama, nga mpe nayebaki te, nazoyekola. Alleluya. Nini oyo basi bamonaki ntango bakomi pembeni ya cimetière? Bamonaki nini basi oyo oyo totangi, bamaria, bamama Yesu? Ntango bakomi pembeni ya cimetière, bamonaki nini? Bamonaki ange mpe libanga ezala, libulu ezalaki ya kofungwama. Amen, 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 amen. Bamonaki baange, bamonaki libulu ezalaki ya kofungwama. Moto aza mpe na réponse ya kobakisa, akoki kobakisa lisusu, bamama. Bamonaki baange bavandi, bango batuni: "Mokonzi na biso toyeli awa, tomoni ye te. Yo moto olongololi biso ye?" Baange balobi: "Eza biso." Ah, tala kaka liloba meme kutu eza koya komani ebongo moto mosusu azwa nakanisa. Amen, amen, amen. Osunga mama Mantsanga. Amen. Eza mpenza bongo, ozokende na nzela mama, oza na zamba te ya. Ezali basi na ntongo-ntongo, ntango bazalaki kokende na cimetière, na mosika bamonaki déjà ke libanga elongwe. Bamoni moto moko avandi wana na bilamba ya pembe, bilamba ezali kongenga. Kobanga esalaki bango, kasi angelo ayebaki ke basi oyo baye koluka Yesu. Yango nayebisaki bango ke mutu oyo bino boye koluka aza lisusu te, esi asekwi. Bokende koyebisa bato basi bayekoli nde bakuta ye na Galile. Ale, basi bazongaki na esengo mpona koyebisa bayekoli. Amen, amen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Faut toyebaka makomi na Nzambe. Ntango tozoteya, tokangaka ndenge tobandaki kotanga na classe. Omona bazopesa biso badictée, dictée, loba makambo oral, kotanga te na motu, kaka banda koloba lolenge. Mpe faut tokanga makambo ya Nzambe mosusu. Yango tosengaka ntango nyonso boyebi na mayele mpo tokangaka makomi na Nzambe. Alleluya. Basi oyo na mosika bamonaki libanga elongwe. Na mikanda misato ya baevangelo bakomeli biso mine, Matthieu, Luc, Marc na Jean, chaque mokanda azolimbola biso na ndenge na ye mosusu. Na mosika bamonaki ange te, me bakomi bakuti libanga elongwe. Mosusu bakutani na Yesu na cimetière, me mosusu bazotinda. Me nyonso ezoloba kaka liloba moko, mpo eza bato mosusu. Ntango okende, moto mosusu azoteya yo, ake kota na mokanda Mark, azolimbola ndenge mosusu. Okoloba: "Ah, me mokolo wana mama Maria banda koloba na biso boye, bongo awa balobi bose." Ata makambo wana mama Maria ateyaki, ezala alobaki na biso, eza ya solo te. Nyonso eza kaka koloba lisekwa ya Yesu. Amen. Me moto oyo ayemite te aloba makambo présent eza nde Jean. Jean moyekoli ya Yesu, Jean oyo azalaki mpe ndeko ya Yesu, oyo babotami mama moko, tata tata. Jean oyo alingaki mingi. Halleluya. Toleki na motuya na biso mosusu mpona kowela ntango na biso. Bamama, ngai nandimaka te ya solo Yesu asekwaki. Oyo Yesu akimaki na ye ndenge bato bakimaka na prison, babuki porte, bakimi na ye, oyo asote mur ya prison. Ngai nakanisaka mpe bongo Yesu mpe akimaki na ye. Oyo asekwaki ya so, bo soki asekwaki, aza wapi? Alleluya. Moto aza na reponse aloba. Ya solo Yesu asekwaki. Yesu, Yesu ayaki kokokisa mission ya tata na ye oyo atindaki ye. Ntango mission ya tata ekokaki, akufi na mokolo ya misato asekwi mpe amonanaki amonanaki na bayekoli na ye, atikali koye, kobongisa lisusu bayekoli na ye na duti oyo bazalaka na yango ntango bazoyebisa bango ke mokonzi asekwi. Avandisaki bango lisusu esika moko, atikali kokamba bango, atikali koyebisa bango oyo ayebisaki bango, bongo nsima amataki nde na likolo, ake kovanda na kiti ya bokonzi na pembeni ya Tata na ye, epai ye azali, epai akende kobongisela biso bisika, mpo ntango biso mpe tokokufa, tokende kuna epai ye azali. Ya solo wana mama Anne. Mama mosusu aloba, ngai nayebi ka Yesu akimaki asotaki miri. Mama mosusu alobela nga sosolo. Yesu si asekwaki aza na bomoi. Ezali ya solo. Yesu asekwaki. Amen. Mama Grace aloba. Akimaki mwana Nzambe akima nde mokolo bakangaki molongo mokolo alingaki akima mokolo akimaki akufi alali na kunda mikolo mibale na misa asekwaki mwana Nzambe. Amen. Internet. Amen. Eh, mama loba papa. Eh, Yesu asekwaki. Asekwe ndenge nini? Ezali makambo oyo azalaki koteya kala. Ayebisaki bayekoli na ye, ngai nakotika bino, nakokufa, nsima mikolo misato nakosekwa, nakokende bongo nakotindela bino Molimo Santu, nde yango ebanda koguide bino na mosala oyo nakotikela bino charge wana. Alors ntango ye akufi, bayekoli ayebaki ke ye akokufa. Lokola akufi, il faut asekwa. Bayekoli babosanaki ke alakaki bango na mikolo misato na kosekwa. Alleluia. Ntango bamama bake kotala ye, bayebisi ayebisi na bango, bokende boyebisa bandeko na ngai. Bandeko na ye ezali ba disciple na ye, bayekoli na ye, ke kokutana kuna na Galilai, nde na koyebisa bango sango. Bisika bayaki na Galilai nde bisika bafandaki bale, ayebisi bango mission na ngai ekoki, me bokabwana te, bovanda esika moko. Ntango mokuma epai ya Tata, nakotindela bino Molimo Santu. Molimo Santu ekozala na bino elongo. Yango moto ebanda koguide bino na mission nyonso oyo nakotikela bino. Nde yango ye amataki apres kolia komela, ayebisi bango ntango nyonso bokolia komela, bokanisaka kufa na lisekwa na ngai. Yango ye amataki. Ntango amati, atindi bango Molimo Santu. Molimo Santu ayi kokita. Alors moto na moto akomi koloba ndinga ye ekweli ye. Yango bakabwanaki, bamosusu bakei na nord, bamosusu bakei na sud, bamosusu na orient, nde ndenge yango esalamaki. Merci, amen. Amen, amen. Nzambe azwa lokumu. Nga mpe nayekoli nazwi nzoka Yesu asekwaki. Nga nakanisaki Yesu akimaki asotaki miri. Nzoka Alleluia. Yesu asekwaki. Alleluya. Yesu asekwaki. Ba mama batata Yesu asekwaki. Papa na biso afongoli mingi asekwaki na mokolo ya misato. Basi bakuti Yesu asekwi, bamoni Yesu, bamemi sango. Alleluya. Toleki na motuna na biso mosusu mpo na ntango na biso. Eloko nini esalamaki na bato oyo basoda oyo babandaki kokengela Yesu ntango Yesu aza lisusu te, abimi, bamoni aza soni na cimetière te, na banganga nzambe na bango o bamikonzi, eloko nini esalamaki mpo na bango? Nini esalamaki? Alleluya. Moto aza na motuna na réponse ezongisa papa na, na mama o papa ntango epesami. Oyo esalamaki d'abord, basoda wana baponaki basoda ya nzoto mike te, basoda oyo ya makasi. Bango baponaki mpona bakengila cimetière ya Yesu. Ntango makambo ekwei, biloko wana nyonso oyo esalamaki, mopepe makasi oyo nyonso to esalamaki. Bango bakweyaki na pongi. Pongi bakweyisaki bango ezalaki pongi ya molimo, bayeba te. Sikoyo ntango baye kosutuka, bamoni libanga efungwami. Bango batiaki yango na ba cri na ba biloko ya makasi, basilaki yango kuna na mituka, batii yango bakotisi. Mais sikoyo eza te, tokoloba nini? Nani alongoli libanga? Alors yango wana basoldat bakimaki mbango, baki koyebisa bango. Alors mpona gouvernement ezwa soni te, bango bakamati mbongo bapesi basoda, balobi soki batuni bino boloba bayibi ye koyiba, bayekoli na ye bayiba ye mpo na biso tozwa avantage. Soki tolobi ke alongwe oyo ndenge tolobaki ke azali mwana na Nzambe, bato bakomona omoni bayebisaki bino aza mwana na Nzambe, bino botiaki tembe, ye wana sikoyo asekwe. Alors gouvernement elingi koloba biloko wana te, yango mpona tozipa peuple oyebisaki bayekoli bato bayebi. Merci. Amen, amen. Alleluia. Amen. Moto mosusu akoki kobakisa ya mibale po toleka question oyo. Yeah. Mama, question bosana eza ndenge nini olobi basoda wana soki bazalaki banani? Esalamaki nini na basoda wana ntango bamoni Yesu asekwi na banganga nzambe oyo bazalaki réunion mpona koboma Yesu? Bon, lokola banganga nzambe bazalaki liboso na kanda mpo na komona Yesu na makambo oyo azalaki kosala, bazalaki kolinga ye te. Yango wana bazalaka koluka nano liboso nani akoki kotekela bango Yesu mpo baboma ye, bakoka kobimisa Barabasi. Yango wana Yuda, lokola azalaki na posa mbongo, ake koteka Yesu. Ayebisi na banganga-nzambe na bato mosusu ke moto oyo ngai nakende kopesa beze, ye wana Yesu. Po esika Yesu azalaki kozala na bayekoli na ye, mwaye oyeba ke oyo Yesu, oyo moyekoli ezali te. Fo ozala kaka moto oyo ozalaka penepene na ye. Tango ake kopesa Yesu beze, bango bayebaki ke Yesu ye wana. Yango bafutaka ye bibende 30. Tii ndenge babomaki Yesu, ye ayoki lisusu mawa ntango bazonyokola Yesu komema ekulusu. Akei mpo asenga azongisa mbongo na bango batika Yesu, me baboyaki. Alobi lokola si tosombi ye, tosombi, akozonga lisusu te. Yango wana ntango bakundi Yesu, lokola bango bandimaki kaka te ke Yesu azalaka mwana na Nzambe, yango wana bazwaki ba kayes bakengela libulu wana. Me mpo balakisa bango ke na basoda na banganga nzambe wana nyonso ke Yesu aza mwana na Nzambe, yango wana bamonaki moto alongolaki libanga te. Ntango libanga elongwe, mabele eningani, bango bazalaki na grand pongi, bayebaki kutu te makambo wana nyonso ntango ezosalama. Me ntango balamuki, bamonaki lisusu libanga te, batali na kati nzoto eza te, bakimi mbangu mpa bakonzi ya banganga nzambe, bake koloba lokuta ke bango balobaki na bango verite. Mais banganga nzambe balobi eh, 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 botika verite oyo ekoki kokoma epai ya Pilato te. Soki ekomi epai ya Pilato ekozala problème mpo na biso. Bozwa kaka mbongo oyo bobomba sekele. Ndenge kaka biso bato na mokili tozali, tozalaka na bavoka, tozokende kotemoigne likambo ya lokuta. Mpo na nini bafuti ngai mbongo, nazwi verite na bombi, nabimisi lokuta, ndenge mpe bango basalaka. Amen. Amen. Nzambe azwa lokumu. Bamama na ngai, bapapa, nakanisa tozofungwama, tozoyoka malamu. Alleluia. Tozoyoka malamu oyo ezolobama maloba ya Gloire Nzambe. à Lelo Dieu. tozoteya te, biso nyonso tozoyekola. Ngai kutu mpe nazoyekola. Alleluia. Ngai nakanisa Yesu asotaki mire, nzoka Yesu asekwaki. Awa toye koyoka susu bato oyo bakengelaki bakomando, omoni basolo ya mbinga mbinga ya minene ya milai oyo bazalaki atelemi liboso na yo, ozomona lokola Goliath. Bango bakengelaki cimetière, kasi ntango Yesu aseki, basoda wana bakufaki, bayebaki te. Bake koloba verite epai ya banganga nzambe, epai ya bandoki te, ma banganga nzambe, basali ya Nzambe. Kasi basali ya Nzambe bazobomba verite. Makambo oyo eza mpe ti lelo, basali ya Nzambe oyo bazobomba verite, bazobimisa lokuta. Haleluya! Sikoyo bandeko na nga, mpona kowela ntango na biso ezali moke te, toleki kutu heure ye toloba eloko nini oyo na eteni ya makambo totangi, likambo nini oyo biso tokoki koevite mpo biso bandimi tosalelaka likambo oyo, erreur oyo biso tokoki koevite, bato oyo bato basalaki, banganga nzambe na bato nyonso, erreur nini ya koevite na eteni ya makambo oyo totangi? Ya liboso nanu koevite lokuta. Amen. Po ete lokuta ebongisaka te, lokuta ebebisaka. Amen. Ya mibale, banganga-nzambe wana bazalaki banganga-nzambe ya Barome. Mpe basoda mpe bazalaki Barome. Yango wana oyo bango bakanisaki, yango te moto esalamaki na bakonzi na bango. Yango wana na soni wana ke tokoloba nini, yango nde lokuta ekotaki na kati. Ole balonga na lokuta, balongaki pe te. Biso ti lelo toza na Yesu, aza na bomoi. Amen. Papa Israël, ozoloba eloko te, etoile ekangama kaka nini? Moto mosusu akoki kopesa eyano. L'homme propose, Dieu dispose. Alléluia. Amen. Bango mpenza banganga Nzambe bayebaki ke lokola bakangi motu wana, ah, esili. Lokuta na ye azalaki koteya oyo bango bandimaki te, lokuta wana esili. Lolenge akendeki kopanza ndako ya Nzambe ya Jerusalem, alobi na koboma ndako na kotonga yango na 3 jours. Donc bamonaki mpenza ke aza farceur. Yango mpenza basalelaki ye plan wana makasi, babomi bango. Bayebaki te ke 3 jours wana ezali kosekwa mikolo mibale, kokufa ya 2 jours, troisième jour asekwi. Bango bayebaki wana te. Kasi yango wana balobi na biso awa, to evite makambo ya lokuta. Lokuta, moto oyo alingaka kokosa azali demon. Po lokuta ezali demon mobimba evandi kati na biso mpona kokosaka. Me tolanda ndakisa ya basi oyo bazalaki kotambola na Yesu ti na Galile. Ti ntango Yesu akufaki, tala basi wana balembaki te. Ntango bazomema Yesu na ekulusu, bango na nsima. Bazobaka Yesu, bango na nsima. Bake kokunda, bango na nsima. Na tongo tongo, bango lisusu bato ya liboso bakendeki na cimetière. Yango wana tolanda ndakisa, tolongwa na lokuta oyo ezalaki na basoda wana na banganga Nzambe. Yo ozali nganga Nzambe, yango tozoloba na mokili, toza na banganga Nzambe mibale, ya solo bazali, ya lokuta bazali. Ba oyo sikoyo bango wana mpenza banganga Nzambe ya lokuta oyo totangaka ntango nyonso. Yango wana tolanda makambo ya banganga Nzambe ya lokuta te, me tolanda makambo oyo ya solo. Tozwa mpe ndakisa ya basi oyo, mpo basi oyo bazalaki basi lokola biso, oyo bazalaki kolanda Yesu, oyo bazalaki kotala makambo nyonso. Soki tolandi ndakisa na bango, bamama, tokotambola malamu mpona kolandaka kaka Yesu ntango nyonso. Amen. Amen. Mama Anna ke na motuna na biso deja oyo ezolanda exemple nini ya malamu tokoki kozwa nango erreur ya koevite ya kozwaka bavoka mama ya kopesaka témoignage ya lokuta. Loba solo solo, eyebisa ekomisa yo mondimi. Biso bandimi tosengeli tolobaka verite, tolobaka verite esika nyonso. Kolinga kozwaka avocat te, kolinga mpe kokota na likambo ya moto te, oke kosela moto likambo ke tokosela likambo boye, baboma ye, oyo basala ye mabe, oyo bapesa ye punition, tokosela likambo. Kokotaka na ba réunion wana te. Lokuta ezali mabe na biso bandimi. Yango erreur makasi ya koevite kati na biso bandimi, lokuta. Po lokuta eza grand lisumu oyo mpe kobungisa bato ebele. Nango exemple oyo biso tokoki kozwa, mama na biso Ana se alobi, nani akoki kobakisa susu exemple ndenge biso tokoki kolanda bandimi, exemple ya malamu kati na eteni na makambo na biso totangi? Nga nalingi kobakisa boye. Mokristo azali mwinda. Mokristo ozali mwinda. Mwinda esika ezali ebungaka te, ata butu ezali makasi. Soki bato bazali na ngumba, baza na mwinda, bazokende, bakomona bango. Yango tokoki, mokristo azali mwinda. Mokristo banga Nzambe, tambola na verite. Verite ekokangula yo. Verite bakomonake motu wana azali motu na Nzambe. Bizaleli na yo na makambo na yo nde bakomona yango na bizaleli na yo. Bizaleli ezali verite, ndenge ovivaka. Ezali te okende eglise omonani koza motu malamu, ozongi na ndako ochange okui motu mabe. Meme amona eglise tomonaka aza ya ndenge nini, bato mosusu ndenge bazalaka bongo. Sikoyo na ndako ne soki okei aza méchant, ayambaka bato te. Alors nde ezali okokotongaka te, okokofingaka te, il faut ezali ezala malamu. Minoko na biso bakristo toba te, minoko na biso bakristo koloba likambo na motu, il faut oétudie yango, oyeba ndenge nini. Nga mpe nalingi nabakisa boye, kokosela bato makambo. Bato mosusu bazwaka likambo eza ya lokuta, me ayebisi bato mpe. Ekomi ya solo, bamoni ke eza ya solo, eza mabe, eza mabe mingi. Lelo bokoya koyeba ke likambo nzoka ezalaki ya lokuta, ezalaka mabe. Biso bandimi ifo totambola kobanga Nzambe, loba likambo ndenge ezali te, okende kokosa bato mpe bandima mpe bazwi yango en charge, bazwi na consideration ke likambo wana eza ya solo, eza ya solo, nzoka likambo wana ezali ya lokuta, eza ya lokuta, eza malamu te. Totambola kobanga Nzambe, tozala bato ya solo, toloba likambo ya solo. Tokoki kocontribue na mabe ya motu te. Motu wana alobaki boye, ozwi neti avion yo wana opanzi sango mabe, nzoka ya lokuta, eza malamu te, eza malamu te. Tolobaka solo, solo kotikala solo. Amen, amen. Lokuta mpenza ya mbala oyo na ntango na biso ezosambwisa bato ebele. Likambo moto aza innocent encore sikoyo na batelefone, soki batie kaka ru, likambo esi epanzani mokili mobimba, motu wana asambo. Me ntango verité ekoya, motu wana si asambwe, soni, akomi isole. Me verité eyaka kokóma kaka na retard. Me biso bandimi tosengeli kozala bato ya solo mpe tozala ya bato ya malamu, tozala bato exemple ya koloba solo mpe ya kosala misala malamu ndenge papa na biso alobi. Tokomi na motuna na biso ya suka, verset clé na biso, mama likambo na biso oyo tokokende nango na mokolo na lelo. Verset nini yo ozwi? Likambo nini oyo ozwi oyo mpenza tokolendisana nango na makomi oyo totangi lelo? Papa Israel, ozoloba te, nazopesa ntango na moto nyonso, nazotanga su kombo te. Verset 6, mama Marie, verset 6. Po verset 6 yango nde eza clé na biso. Mpona nini? Azali awa te, asi asekwi. Amen, amen. Mama na biso Makiese apesi verset clé, verset 6 oyo alobi ka azali lisusu na kunda te, asi asekwi. Mama mosusu, moto mosusu okoki kopesa verset clé na yo? Ngai napesi nini oyo na verset 5. Angelu alobi na basi: "Bobanga te, nayebi te bozali koluka Yesu oyo babomaki na kuruze." Alobi na biso tobanga te, biso tobanga te mpo tozoluka Yesu oyo babomaki na kuruze, aza lisusu te. Amen. Verset clé ya mama Ana eza verset 5 oyo elobi tolongola kobanga. Verset clé ya mama Makiese eza verset 6 oyo elobi ke aza lisusu na kunda te, asi asekwe. Moto mosusu? Biso nyonso toza na baverset, eza na 1 ti na 15. Verset nini oyo omoni ya motuya ya mama likambo tokende nango lelo? Nga namoni ezali totika lokuta. Amen. Mama na biso Lioni alobi totika lokuta, totika kokosa na Mama Suzana moto alobi. Ah, mama Suzana, pardon, mama Suzana, pardon, mama Suzana. Totika lokuta, toloba solo. Mama mosusu, papa mosusu? Toyebi ke Yesu akufaki, asekwi, aza na bomoi, biso mpe toza na bomoi. Amen. Mama Suzana, mama likambo na ye, toyebi ke Yesu asekwaki, akufaki, aza na bomoi, biso mpe toza na bomoi. Bandeko na ngai, verset clé oyo mama Maria Kisi amemeli biso na ntongo na lelo eza verset 7 na verset 10. Ezolobaka likambo moko. Verset 7 elobi na biso boye: "Bokende noki koyebisa bayekoli na ye ete asi asekwi, mpe sikoyo akei liboso na bino na Galile. Bokomona ye kuna." Wana ezali sango na yeli bino. Alleluya! Sango malamu oyo Yesu ayeli biso ya lisekwa. Na 10 balobi, Yesu alobi na bango: "Bobanga te, bokende koloba na bandeko na ngai bakende na Galile, bakomona nga kuna." Mama na ngai, tata na ngai, partage na biso ya lelo, verset clé, toza na verbe ir, verbe aller, verbe tokende. Tozokoconjuguer verbe tokende. Okokende wapi? Okokende na Afriki te, okokende na Inde te. Kende kopanza sango malamu, mema sango malamu, kende koyebisa bango ke naza lisusu na kunda te. Lolenge moko ndenge mama Makiesa alobi, mama Ana, ezokokota kaka makambo yango se ekoti na baverset oyo na 10. 10 awa balobi bobanga te, ndenge mama Ana alobaki. Awa na 7 mpe balobi mpe aza susu na kunda te, ndenge mama Makiese alobi. Ba verset 5 na 7 na 6 ekoti na verset 7 na 10 oyo ete tokende, tokende koyebisa sango, lolenge basi bakendeki kopanza sango, lolenge mpe Yesu atindaki bayekoli bakende kopanza sango, lolenge mpe yo na nga lelo bazotinda bango biso tokende kopanza sango na Yesu Masiya, mpo aza lisusu na kunda te, tolukela lisusu na sa ya mabele te, me aze asekwe.